Ni maman robot. Ya ya yo ebi gouya o me ma bébé 9 mois. 9 mois pena ke boye. Yo, ebi gouya na ndezalaka. Té. Eh, sere biso te mo photo mo bwe vuma ke non. Bo tsangwa tala ba mir na bino. Afa ba kolobela bana batu. Zua keto na bana batu. Eh, ba bébé fo boye sa bango. Ba tsela biso ba photo ma bumu to tala ba zemi. To boye bilamba. To boye peketo. Tala comme ma zemi a passé. Hein? Bonjour Anelka, Karine Mokonja Botaki. Naye na ndenge ya ko informe yo. Na yebike na rando obima na yo ozalaka note na rando. Na ye penza na pia yo information Anelka Ballon d'Or. Ozala la présidente équipe nationale de Belgique. Na kanisa yo mutali boso ba noma la présidente. Yango naika anaibisa yo, Karine Mokonzi la baronne, bel et bien aboti, bébé Henrietta Kikuli, la princesse Henrietta de Jésus. Bon, sangwe comme lio no, na piana numboti. Armika, boyo kamwana ndenga lo banasima. Yo ti ajini yo bota yo. Eh, au colaté. Ya moi si tika que tu puisses que ben, sur ton côté 2020, est-ce que pour. Ne ban tu vois le gangé. Est-ce que biso y'en a pas faire na biso? N'a non la la te parce que non luka bana. Moninga, non luka quatrième bébé. Ben non, peso tension. Hein? Yo, non peso tension na 2022. Ozo, moi na moussousou. Nini. Bote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na baranonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bakoluke la yo ba matière ya sorte na sorte. Mais bakolong a yote, oui. Prépare-toi déjà. Élévation na DG Bandi. Tala élévation na yo. Tala ni genza mba élevé yo. Tala ni ba créé ba matière. Tala ni ba luka ba page. Tala. Bon, bandeko. Karine Mokonzi aboti. Ezaka gate. La Chine. Tozo sepela, tozo bina, tozo kataba danse, e sengo ne sengo, kuna ba oyo misusu, ba leka, neti ba Anelka Ballon d'Or to informe bangote. Yango na informe Anelka Ballon d'Or, pona yebi, soka yebi te, fala ndangai. Bon, Anelka, nengeni. Olandaki yomoko te olandaki te. Po nazo kota Facebook na yo. Na moni ata geste moko te. Na ebite soko yebite o yebite. Bandeko Anelka azala president ya liboso. Yekipe national. Ya akipe na Belgique. Ba nomaki ene sengo nyos, azala ki wana. Bien sûr, fonctionna ye, asale la ki angote. Me ba pesa ki ye, botorisation, ba nomaki ye avec fonction, me bon, soki azaki na kapasite, ya kokoka angote na ebite. Anelka Karine Mokonzi ya na poto, Karine Mokonzi la baronne, akutana na Anelka, Ballon d'Or avant. Na mama Chantal Bola, mama Paradis, bakutani kaka sikoyo. Makutana na Anelka avant déjà, awa na Belgique. Bakangama pe photo. Mais soki bakangama te, en tout cas, elakisi kaka. Esimbaki te. Esimbaki kaka na internet.
l'internet pe et simba qui vraiment te randote et loko mokote mais anelika akoka ki profession akoka ki grade ya munene ba pia ki ete ya mama présidente ya équipe nationale na Belgique na kanisa ataba expliquer ki bisote to yeba ki ke ba oyo baza même pas ba mama présidente baza kotinda ba 10 kilo ya bilamba anelika Facebook nezalaki lelo lamba mususu lobe lamba mususu atabino moko soko za Afrique même en apoto tango zo tala Facebook ya anelika okoloba vraiment mwana mwaso yo bilamba eloko pamba alors tango bacheye président équipe nationale ata bilamba na ye ekoka Karine Mokonzi te. Mais j'ai le show ekoka ye na lobite a Pierre Kala. Na peska exemple pota mosusu atindaka bataille era mike. Awa pe secret bima soki pe a solo to lukuta na ebite. Atindaka biloko na ye kaka kote moko XL e alita ya mokuse. Ezate XL te ya munene. Mais bon, et un problème ite. Problème nde zali anelika Ballon d'Or. Ndenga zawana faye bake Henrietta Botami. Na lobi fo est obligatoire parce que anelika atika rando. Mais aza toujours na réseaux sociaux. Voire même batu a barando a poto balobaka. Ba confirmaka. Ba reconfirmaka. Anelika atika randote azalaka na ba commentaire. Donc a commentaka a fingaka a salaka nyonso abandako sala mais na commentaire anonyme. Bon. Le kola bato baba camarade nae. Na ba oyo baza konteye. Ba randole ta poto. Bango nyonso ba confirme Anelika Ballon d'Or. Bel et bien azana ba compte yaba YouTube yaba Facebook anonyme pe a utiliser ango chaque jour yangwana bandeko fa yeba kariyeta ki kuli abotami sikonga papa robot nazo zela asala ta geste moko surtout makamba bana akoma ko interesser na mominki a interesser ango makasi. C'est normal, il est mort à sa maman. A commis na 4 balles. Donc, il est éloqué par Bengi Bana. A ta zéma pamba. Nenge bomoni na vidéo ou na tchakuana. A ta zéma pamba soka yokiango falobela. A ta zéma lukuta falobela. A ta solo faloba toi kuma na commentaire. Bon, alors, par là-bas, commentaire. Mais j'aime le kouta. Tant qu'on a l'obé, on a la vidéo. N'a évité soit l'obé, là, qui j'aime à nani. Bon, peu importe. Alors, bah, ce qui est nani, toi, nani, wana, et à ma kamonaï. Mais, et l'obé, wana, bala mokona tali, Karine Mokonzi. Tant qu'on a nommé Anelika Ballon d'Or. Karine Mokonzi, tango akutani na Anelika Ballon d'Or na poto. Karine Mokonzi, nengaza distance na Anelika Ballon d'Or. Na ebi peke, mwa eloko mwa muke, eninga koleka ya rando. Na ebi tina ke, na ebi pa e utakite, mena kanisa kota Anelika. Me bon, Anelika tika rando, kalme, aza mama ya kate bana. En tout cas, na nenga logique face à la majeste. A féliciter Karine Mokonzi nenga boti. Surtout, a souhaiter princesse Henrietta la bienvenue na mokiloyo. Mais tant que Nathalie princesse Henrietta bazako féliciter na Anelika
na moni yango drone, na moni compliqué. Karine Mokonzi, bazo félicité te na Nelik. Na moni yango drone, na moni yango compliqué. Papa maréchal Eka Eviki Kouli, bazo félicité te na Anelika Ballon d'Or. Na moni yango toujours compliqué. Po Anelika ndenga tika rando. Faut féliciter Karine Mokonzi, surtout na ba grade. Oya pesaye, bien sûr, Anelika, sa yebanaki. Po wana to kosate, Anelika yebanaki, na rando na Chantal Bola. Tango Chantal Bola a surnommé Kombo Oyoyo a voté. A yebanaki, mais pas à grade. Po grade ya président, équipe nationale, son total en malamou. À part Anelika, batutu oba soa graduana, basala fier, bat travaya. Na grade oba pesa ki bango, po grade yawa la mama présidente, ezarana fonction, donc faut travailler. Kaka Anelika asali la fonction te, asali la kaka grade alaksaka partout. Yango na lobby eza obligatoire. Faut féliciter Karine Mokonzi. Faut accepter là. À féliciter. À souhaiter. À Henrietta. Qui coule la princesse. Henrietta de Jésus. La bienvenue. À féliciter papa Eka. Pour y aza en couple. Aza la moubali ba komi na carte bana. Alors, baboti 3, na mobali wana. Donc, faut à la côte à la baronne. Ata soki likamuni e gros à la mike mike. Faut à la côte à la baronne. Même soka linga à la côte à la baronne te. Mais faut souhaiter. Mais awa sali a ngote. Nandimite na ba commentaire. Soka zara ba faux compte. A sali a ngote. Alors, Anelika. Ce qui pensa aux en faux compte, j'espère, dans ma commentaire, na chez Mokonzi, na ma kamwe le qui a zemi, ti na kobota ma ya princesse Henrietta, o tchaka ba commentaire a kitoko, pour la kisite, soko zali, na ba faux compte, et la kisite, o tchaka ma kamamabe, ba te bele basa na ba faux compte, ba tchaka ba commentaire a malamu. Batiaka ba remerciement, batiaka même na ba cadeau, ba pesaka même na mbongo. Yango Anelika Ballon d'Or. Ga na sololi na yo, na randote, na sololi na yo, na Anelika o na mona, tout le temps, Karine Mokonzi, ba sepelisa ki yo, pe ba zalaki fier, pe namour, ya o tchao mama présidente, équipe nationale. Na histoire équipe nationale, au Tikali comme première maman présidente. Na histoire équipe nationale, super talent Karine Mokonzi, au Zali, au Tikali, au Yomutumoko Karine, a zone en considération. Alors, Anelika Ballon d'Or, Yomutumona. Mais ce qu'on tient à commenter, est allé malam. Nengwa na kanza toyokani. Olobini ni musu nini? Oh, atabanda kocha bilamba. Oh, ke bilambe komi mutu. Ah, kubakati, kubakati. Rine Mokonzi na sepeli nzamba salimi evolution. Ah, ona nabino bela yamba tote nzambe zaka kakinyo. Zamba matela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi, oyo lesa mide yane. Ayolele. Nako ya rieta. Yo lele, ayo lele, Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, Zambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah, on a nabino bela yamba
bato tenzambe zaka kakinyo Zamba bate la mwana wana akola nisengwe Karine mokonzi oyo le samide yane Ayulele Zanoko ya rieta Yo lele Ayulele Karine mokonzi mesi na yoye Ayulele Karine mokonzi ya yo merisi mama Ayulele Zambe ya pambola mwana yakola nisengwe mama Ayulele Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Oh, bilamba. Oh, mutu. Ah, Rina continent, c'est Berlin, Zamba Salim, évolution. Ah, on a nabino bela yamba, toten Zambé Zaga Kakinyo. Zamba bate la moana, wana akola nesengwe. Karina mokonzi, oyo le sami de yane. Ayulele, Zanoko ya rieta. Yo lele, ayulele, Karine mokonzi mesi na yoye. Ayulele, Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayulele, Zambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayulele, merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah. Ona nabino bela yamba toten zambe zaka kakinyo Zamba bate la mwana wana akola nesengwe Karine mokonzi oyo le samide yane Ayulele Zanoko ya rieta Yo lele Ayulele Karine mokonzi mesi na yoye Ayulele Karine mokonzi ya yo merisi mama Ayulele Zambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama Ayulele Voilà, c'est vraiment. Akolu kela yo ba matière ya sorte na sorte, mais bakolonga yo te. Oui, prépare-toi déjà. Élévation non déjà bandi. Telle élévation na yo. Telle, telle ni nzamba élevé yo. Telle ni ba créer ba matière. Telle ni ba luka ba page. Telle, telle. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya elengi ya komba, Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de la Comba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un endroit, chez le chef de Topo, il y a un poste de JP qui a un poste de boss, il y a un mélange, donc on va accepter dans le monde à Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipe kiyama, wana na voza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss jipe kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis venu à la Comba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Topo, il y a un poste de JP qui a un mandat à Ebos, et Ebos, il y a un mélange, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipe kiyama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss jipe kiyama, boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Nabakalina Kelenia Komba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Topo, il y a un poste de JP qui a un mandat à Ebos, il y a un mélange.
bazaki. Ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.